Eza koyinda. Bandeko boyo ka nzembo oyo. Babone ya Port TV News. Bonjour, bonsoir, est-ce que vous allez? Abonnez-vous. Boko ratete. Boko ratete na Port TV News. Mosu suerita jakuta na kati ya fami. Olanda yende oko iba o. Mosu sumie ke asili sabato na fami. Olanda yende oko tikala yo moko. Mosu su esprokeri na mbongo ya leta. Olanda yende nzela ya makala o. Mosu suerita jakuta na kati ya fami. Olanda yende oko iba o. Sumie que asili sabato na fami. Olanda yete opotika la yo moko. Mosusu esprokeri na mbongo ya leta. Olanda yete nzela ya makala o. Ajakuta na kati ya fami. Olanda yete opo iba o. Mosusu mie que asili sabato na fami. Olanda yete opotika la yo moko. Mosusu esprokeri na mbongo ya leta. Olanda yete nzela ya makala o. Bandeko, eza ya kuyinda penza. Kamere mbongo ezo mwona na te, bela mbongo ate wapi. Tala nzembo ate nzembo yo, eza da nzembo na soya kala, ba emba kala. E simbi penda na bango. Kamere ufabi misa mbongo, ya kanteki peza felisa lo kwa zoba, ngana oko cheye. Ayibi ba mbongo ebele, pepe kongole azo sufri na mboka oyoyo. Ye mbongo ayibi mbongo avandi na ye, ale mbongo avandi na ba fami na ye. Ebele mbongo yo. Bato akamiero bazo sala marchi, bazo yo kasonite. Na ma deuxième jour na makala. Deuxième jour na makala, mbongo febima, pepe kongo febima. E loto olingande yango yo. Omona. Et l'autre, on a présenté Félix Yango, tu es contre, pour le moment, tu es contre, tu es vancé, tu es contre. Donc, et l'autre, moutin surtout, oh, on a la route à partir de mon tout. Moutin surtout, oh, ça m'a bien fait un beau cato contre. Mais ce qui est bon, on a un beau cato, peu comme on l'est, et ça l'a bien, n'a pas été là. Parce que, bisous, tu as la famille, tu as la vaccine, la vaccine, ça, n'a pas toi, toujours batterie. Et ça, ça va dépendre de mieux, tu as pas toi, Dola et Mati, ti. Misala wana ya soki ya sanji wana o iba do bana tisikoyo eneya eloko oyo ya malonga basali ebanite okobi misambongo yo na makala nzembo bayembela ngoyo merci boyo ko ndi susu pour la première fois et pour la deuxième fois so, quatrième fois bozuyoka muyibi kamere. Asili sabato na fami. Olanda yete opotika la yo moko. Mosusu esprokeri na mbongo ya leta. Olanda yete nzela ya makala o. Aza deja na makala. Olanda yete nzela ya makala o. Aza na makala.